Bonjour et shalom bien-aimés. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu Mesia, po azali nzambe ya tango nyonso na kati na biso bato. Nzambe oyo apesi biso opportunité susi ya kokutana vraiment na tongwa lelo, enfin na koparticiper na 38e matinale sur na 45 matinale oyo tozali nango na kati ya prière. Yango wana vraiment sérieusement, tokei d'abord kotonda pe d'abord kombo na nzambe. Pour apprécier biso pe ma poine d'abattre biso vraiment la tchongwa lelo pour azali le comparable à Dieu yango sans plus tarder tokobe mais sous la présence ya nzambe vraiment tout ton da kombo nzambe wana d'abord tu ebisa ye merci pour na zama la mumingi yenda battre biso yenda apprécier biso pe ma parce que mon côté azali lokola ye azali le comparable à Dieu. Il dit dans chaque instant, dans chaque circonstance, rendant toujours gloire et grâce à Dieu parce que apprécier biso pe ma battre biso bien aimé. Tu es bien sans ambi, on a vraiment merci à ton walilo. Coucou, moi d'abord, on a 38e matinale. Oh, ce n'est pas facile de 1 jusqu'à 38e. Ils ont pété, vraiment, jour J-7, ils ont pété. Et moi, il faut que ça rende un merci pour à Pessibiso, puis ma bataille de Bissot, parce que, à part, il y a un soir, c'était le coup là. Tu es bien sans ambi, on a merci à ton walilo pour abattre les Bissot. Tu es bien, merci pour Zaline Zambé. Tout bon délire à combo, Jésus Christ. Tout pis sans ambi, on a merci. Tout bon délire, bon délire à biscuit, on a bien aimé à combo, Jésus Messie. Oh, Yahweh, à combo, Jésus Christ. Papa na kembo libanga na talo makasi ya basantu. Yawe na pesa yo nini? Tupi na lobela yo nini? Na tongwa lelo Seigneur. Tala oyo sali kati na ngai Seigneur. Na kati ya ministère, na kati ya santé oyo pesa nga Seigneur. Yawe na futa yo nini Seigneur papa? O Yawe toi tu es le comparable à Dieu Yawe. O Yawe. Mama na tongwa lelo Seigneur. Pour ozali nzambe. Nitoma na yo Seigneur. Sanjula mana yo papa libanga na talo. Makasi ba santu Yawe. Na tondi kombo no papa epe si yo batele biso Yawe. Toi tu es le comparable à Dieu Seigneur. Ba bengi o l'Emmanuel Yawe. Dieu parmi les hommes Seigneur. Oh Yawe kumama na yo Seigneur. Na pesi yo merci Yawe. Oh Yawe yo no batele Seigneur Yawe. Koko bati na fin de l'année oh Seigneur, ce n'est pas facile Seigneur. Nous te disons merci Seigneur parce que tu es Dieu. Nous te disons merci Seigneur parce que tu nous as protégés, Yahweh. Merci pour la vie, merci pour la santé Seigneur. Merci pour tes bienfaits Seigneur. Nous te disons merci l'éternel Dieu Seigneur. Merci parce que tu es Dieu. Merci parce que tu es le comparable Dieu. Oh papa, merci Yahweh pour comme ici biso na na fin de l'année oh Seigneur papa. Mingi bakana ki bako batan na kati ya mo basi ko komate Seigneur. Mais yo bate le pesi biso pe ma Yahweh. Yo zali zambe atango nyoso Seigneur papa. Oh papa, talanga na kati pongi na ngai. Talanga ina la muki na tsongwa lelo. Na la muki te pona kolobela mutu ke ba mona ngana zo bondela Seigneur. Na la muki pona ko peso merci na manso sala pona vi na ngai. Na libota na ngana ba ndeko na ngai Seigneur. Ya mona pesi yo merci. Ya mona tondi okolo. Oh papa, au mérite ya mona tsongwa lelo Seigneur. Pour ya ko peso o se matondi. Ya ko peso o se merci Yahweh. Oh Yahweh, oh Yesu, dingo na yo e. Eti ndinga e. Eh Yesu. Eh yaya. Oh Yahweh. Papa, to peso matondi. Bien me prie à ton Dieu, dis à Dieu merci. Prie, dis à Dieu merci. Oh oh. Oh. Tali sans zambé. Pourquoi la tongwa lelo to kutani awa? Pourquoi la tongwa lelo o la muki? Pourquoi la tongwa lelo ozo pesa merci? Oh Yoshua Mashiach. Kembo na yo, zambe nanga. Jesus Lord, oh mighty God, yes. Oh, kembo na yo, kembo na yo, kembo na yo, zambe nanga. Oh Yahweh, merci pour la paix mon PC biso Seigneur. Merci pour la santé accordée biso Seigneur. Papa tala ma bota oyo bateli Seigneur. Tala ma vie abatu aussi ko sauver Yahweh le tongo le Seigneur.
Papa, nous te disons merci parce que tu es Dieu. Nous te disons merci, Yahweh, pour la masse, pour la vie, pour la paix, pour la souffle de la vie, Seigneur. Oh, Papa, ce n'est pas facile, Seigneur, Papa. Ce n'est pas facile, Seigneur, Papa. Na moni ba artiste terminene, na moni ba kondia minene, basili ko kufa na kati na moi, oh Seigneur, basili ko kite biso, Seigneur, mais yo pesipe moi, Yahweh, yo bateli, Seigneur, même si na moni ya koliate, même si na moni ya kolatate, même si na zui lopango te, même si na zui mbongo te, même si na zui mitukate, Papa, oh Seigneur Dieu. Oh Jésus-Christ, Papa, comme ta parole déclare que dans chaque circonstance que nous rendons toujours gloire et grâce à toi, Seigneur. Oh Papa, je te rends gloire et grâce ce matin, Seigneur. Oh le Dieu de mes souffrances, le Dieu de mes intimités, le Dieu de ma douleur, le Dieu qui connaît ma détresse, le Dieu qui connaît mes plaintes, le Dieu qui connaît Yahweh, la gravure ou bien la force de mes angoisses, Seigneur. Yo ebi kolela ya motema malanga Seigneur. Yo ebi mabanzo ya motema malanga Papa. Papa yango na tondi kombo na yo Seigneur. Yango na pesi yo merci na tongo lelo Papa. Papa merci, merci Jésus. Eh Yahweh, Zambalola. Eh Yesu. Soki tobeli yote tobelela nani. Oh Zambalola. Eh Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Oki tobeleli yote tobelela nani. Oh Zambalola. Eh Yesu. Eh bien aimé, monte encore. Eh yes. Oh, natomboli maboko, kuelanga. Eh Yahweh, na yo ni na mo na e, fongole langa lola. Natomboli maboko, salela mabika mwana yo, na lingi na mo na, fongole langa lola. Natomboli maboko. Salela ngabika mwana yo. Eh Yahweh, Dieu à Dieu, Papa, reçoit l'honneur et la gloire ce matin, l'éternel est Dieu. Mais me prie avec foi ce matin. Dis à Dieu merci parce qu'il est comparable à Dieu. Dis à Dieu merci parce qu'il n'y a pas un Dieu comme lui. Il est le comparable Dieu. Bien-aimé, Dieu à Dieu merci car sa parole déclare. Car sa parole déclare, rendez grâce et... Rendez grâce en toutes les choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Rendez grâce en toutes les choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Bien-aimés, rendons grâce et gloire à Dieu. Parce que si nous sommes là en vie, si nous sommes là en train de respirer, bien-aimés, et ce n'est pas par nos forces, ce n'est pas par nos intelligences, bien-aimé, c'est ainsi que, oh, les sawa moulou, les sawa mingele, ngele. Bien-aimé, n'a yo kapo saratoué, bisa yi kaza malam. Yébi sa Yahweh, eh, il est bocha, mana karo bocha. Tu es le comparable à Dieu, Seigneur. Tu es le comparable à Dieu. Tu es mettant gozo bonde là. Prière ne fausse à la trop basé na katia livre ya. Na katia livre ya. 1 Thessaloniciens chapitre 5, dans le verset 10, dans le verset 16. Donc, ici, quand il faut être trop basé, il faut être trop basé. Yahweh, na yebisa yo. Bien aimé, bonde la bisike zwa mio. Tali sans zambé bola monae. Ozaka moto mo fa kufano kala. Mais par l'amour de Dieu, Dieu t'a sauvé. Dieu t'a sauvé, bien aimé. Bien aimé, prière nous faut à la base. Donc il faut prier sans cesse. Jacob a persévéré avec cesse. Donc abonde la ki, atinama ki.
moto wana sans cesse pe atika ki etabaki je te relâcherai pas yango na cadre wana ozokota na prière à reconnaissance otala bolamo nzambe selon 1 Thessaloniciens chapitre 5 le verset 18 ezobakaka ke rendez grâce en toutes choses car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Bien me dit à Dieu merci. Emae fungule langa lulai fu imai subire langa gimbu imai subire langa lula fu imai subire langa gimbu o imai fungule langa lula emaye selanga kimbo emaye fungule langa lula emaye selanga kimbo Soki na beleli yote tobelela nani ye oh Mungu Mungu saba ote Yesu nanga papa nga na pesa okara merci na tali vi nanga nde na lekeli yango façon na koleli Seigneur tina komi na agi au Seigneur papa yepsa nga na pesa merci Giovanni si oh Yesu nanga ye Soki na lobelo tina lobela na Seigneur papa. Papa, je te dis merci ce matin, Yahweh. Ce n'est pas à cause que Seigneur, yo pesanga ma pangu to mi tuka so poto pe bilamba Yahweh. Non, t'as la difficulté na mona na vie Seigneur. Combien de fois on a la côte ma ba hôpital Seigneur, hospitalisé. Maladi nini Seigneur. Oh ya minene, oh on a la zangate ko bela Yahweh papa. Eh Yesu, papa. Papa na peso merci papa. Papa, je te rends grâce Seigneur. Je loue ton nom, j'exalte ton nom Seigneur ce matin papa. Papa lo sambo na ngato mleza ko ipso ka merci. Voici mes remerciements. Eh Yesu, Jesus Lord. Ngulela ngalo lai. Elanga eh eh e mache. Mama na korobosha, ikere bo sete. Ayawe. Na lingi na bora eh. Ngulela ngalo la. Na tumbori mabokwe. Salé la gabika mwana yo oh oh volé la galoule la tamboli mabekwe salé la gabika mwana yo la lingida mwana yo fungule la galoule la tamboli mabekwe Salé la kaika mwana yo na lingina muna fungole langalo bien aimé si s'agit à kotambola tambola bien aimé prie à ton Dieu bien aimé ce n'est pas le temps de dormir ce n'est pas le temps de rêver ce n'est pas le temps de rester quiet c'est le temps de parler speak lift your voice tu as ton Dieu it's not the time but you tigalara kimia kimia donc tu talara tu le rôle là. Le roi a monté la film, le roi a monté la scène des salles matin. Ah, puis on se trouve ça, bah, acteur, spectateur, arzate. Il y a 800 ans, mais Seigneur, le tournant de Dieu. Papa, non, peut se merci, n'a-t-il pas, alléluia. Eh, non, peut se merci, laissez-moi mourir, laissez-moi mingelengele. Eh, mungu wa majesi, mungu wa salama, mungu wa minguni, oh, raboche, mana kariko, yebo sete, mana mele bo shanda. Il y a 800 ans, mais on a tongo, alléluia. Uzonge panaye yebisanzambe ana tongo lelo uzopesa ka sema tundi pesa e merci bien aimé yebisa mungu anasema asante yebisa mungu anasema asante na tongo lelo il est dieu bien aimé yes Papa, d'apprécier merci. Son atali bola mona kati ya libota na nga Seigneur. Son atali lolenge o nga na kolo li Seigneur. Et son atali classe o nga na tangi Seigneur. Ndimate ke un jour nga na kosi sa classe Seigneur. Son atali ya we
Papa, dimension, oh, et bigo kambape, kotam, bousa, moi, il Seigneur. Parfois, je manque de mots. Parfois, nan dimanté. Natala pele lo, oh, Seigneur, nan la mata avion. Eh, Yesu. Bisika msuyo kote ya nana vandaku baba. Bisika wana kenda na kote ya senyea. Na yaba kisala hapo na ministre. Pona bato si babunga bapambu ama bapambu ka senyea. Metara bisika oyo kote ya nana senyea. Oh. Oh, Jehovah Nisi. Papa, yo zobo mo inangai senyea. Na poto poto. Yo soko lingai. Yo pako linga mafuta. Yo la tisinga kazaka ya talo. Ah, Yahweh. So na rimemba. Pastori wana Seigneur. Yeme mangana wakota na lizuna mozindo. Eh, yes. Yes. Bilo, bilo, bilo. Eh, yes. Ya ta, ta. Pama jese yo, yo. Eh. Eh. Bilo, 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 yambi. Eh, Yahweh. Yahweh, vous avez la vie dans la Seigneur, dans le ministère, dans la santé, dans la Seigneur. Eh! Jesus, Lord. Papa, comment parlons-nous de ton Seigneur? Bien-aimé, Dieu à Dieu, merci parce que tu es en train de vivre, tu es en train de contempler. Et sa main puissante dans ta vie. Et glorifie son nom ce matin. Dieu à Dieu, merci parce que il avait pourvu à tes besoins. Il a veillé sur toi, il ne t'a pas rejeté, il ne t'a pas abandonné. Jesus Lord. Oh. Eh, hey, Yahweh. Yo, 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 yo. Eh. Iba buana, yo, yo, yo. Maboko. Eh. Hey, maboko. Eh. Hey, bona Yesu. Jesus Lord. Yo bisè, merci na tonga lelo. Bilo, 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 yami. Bilo, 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 yami. Eh, hey, Yesu, kumama na tonga lelo, Seigneur. Eh, hey, Shalom, je vais ici. Le Dieu de paix. Le souverain sacrificateur, Seigneur, papa. Yo benganga la mosa, no, Seigneur, na futa mbongo. Na peso mbongo, te. Yo ndo pona kingai. Yes, bien aimé, comment on va bondir là? Vous allez reconnaître les besoins de Zambiwana. Yes. Iba buana yo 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 yo. Iba buana yo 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 yo. Iba buana yo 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 yo. Eh. Atata wa majesi ni bwana. Eh, bilo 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 yambi. Eh, bilo bilo bilo. Eh, ni bwana wa mitata chalelo. Bilo, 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 yambi. Eh! Bilo, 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 yambi. Senga, senga mukwashi, senga, eh. Eh, yes. Senga, senga mukwashi, senga, eh. Bien, mais mata lisusu, mata, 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 vraiment. Hein? Et merci au Père en janvier. Et merci à février. Mais ça merci à 12e mois. Oh, yeah, yes. Yes. Oh. Iyokeno. Ne bien tout mot. Iyokeno. Eh, iyukeno, nebiantu mo, Jesus Lord, iya, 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 iya.
Pasola lola toli ingi tomo na e. Shilo pasola lola toli ingi tomo na e. Kolo eh. Iya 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 iya. Yemba talangelongo soro moni mabesio na monoko. Yemba talangelongo yemba na kata loembo o. So Monique, vraiment Monique, tu n'as plus de paroles à dire à ton Dieu. Même adore-lui par tes acclamations. Même quand tu es en train de chanter, tu es en train de chanter, je m'excuse. Donc tu es en train d'adorer ton Dieu. C'est juste de lui dire, c'est ma merci, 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 yes. Oh. Lesa wa ma e a lele. Senga wa moulwe yo. Senga wa moulwe. Singa wa mule, Amina, lele, Amina, Amina, lele, Amina, lele, Amina, lele. Amina lele, Amina lele, comme nous bonna Jésus, Amina lele, Amina, Amina lele, Amina lele, lele, Amina lele, Amina. Bona yenga etundi na posa na yo, molimo wanga e. Bien-aimé, tokumisa ye, to sanjola ye, to netola ye, tokumisa ye. Amina lele, Amina lele, Amina lele, Amina lele, Amina lele, Yahweh kuma mana yo Seigneur, Nzamba basakoli, Yahweh sanjola mana yo Seigneur papa, tone to likombo na tsongwa lelo Seigneur, yo zali Nzambe Yahweh, liboso ya kit na yo Seigneur, toye ko tombola maboko na biso Yahweh, kuluba ete yo zali Nzambe Seigneur, sanjola ma Seigneur, yo libanga na talo, Mungu ni chefu. Papa, nous t'adorons parce que tu es Dieu Seigneur, papa. Papa, ton moni te traîne au moins une semaine pour nous aussi sa prière au Seigneur. Et moi, ton moni, l'élo, les amours, le moi, oui, bisouka, que Seigneur, tu es Dieu. Yahweh, tu es Dieu. Yahweh, tu es Dieu. Yahweh, tu es Dieu. Yahweh, tu es Dieu, Seigneur. Personne comme toi, Seigneur. Papa, je t'adore parce que tu es le comparable Dieu, Seigneur. Parce que tu es le roi des rois, Seigneur. Papa, il n'y a pas un Dieu comme toi, Seigneur. Et laisse-moi te dire, papa, papa. Les apprenants le loca, Seigneur, toi tu es Dieu. Et apprenant Ebisoka, tu es merveilleux. Et apprenant Tondoka, Yosalin Zambé. Et apprenant Ebisoka, Yokuma Manayo. Et apprenant Ebisoka, Netua Manayo. Et apprenant Tomburaka, Yahweh Sandula Manayo, Motemanangelo Bies, Yosalin Zambé, Papa Kuma Manayo, Libanganatalo, Seigneur. Oh, je vois ici El Shaddai, Elion, Seigneur. Oh, Papa, sois élevé ce matin, Seigneur. Oh, Yahweh Fandanayo, Seigneur. Fanda na yoe, suwalo kumu. Fanda na yoe, ebongiye. Yes. Oh, Jezi. Le mande le bo shanta, me koska mi ke le bo shindi, le ke le bo samana koro bo shanta, baba. Oh, Jesus, my Lord. Liwose ya kitina yo, toe kotombola. Obokondi na yo, lobongiye. Liwose ya kitina yo, toe kotombola. Obokondi na yo, lobongiye. Liwose ya kitina yo, toe kotombola.
Boko nzi na yoe Obungiye Fanda na yoe Jua lokumu Fanda na yoe Obungiye Fanda na yoe Jua lokumu Fanda na yoe Obungiye Liboso ya kiti na yo oto eko tombola Hey Yawe Yawe obongiye Liboso ya kiti na yo to eko tombola Boko nji na yo obongiye Liboso ya kiti na yo to eko tombola Boko nzi na yoe, obongiye Fanda na yoe, zwa lokumu Yebi sansamba zwa lokumu na tongwa lelo na bomo ina yo Yende abongi na masanjoli David alobina biso na mokanda psaume 9 Na le verset 1 à 2 Azolo ba ete Oh, je louerai l'éternel de tout mon cœur. Je rencontrerai toutes tes merveilles. Abi, je louerai l'éternel de tout mon cœur. Je rencontrerai toutes tes merveilles. Bien-aimé, sois reconnaissant. Sois reconnaissant. Il dit, je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom. Tu es très haut. Oh, Yahweh. Sanjola Manayo, Seigneur. Tu es le sujet de ma joie. Le sujet de ma vie, Seigneur. Oh. Combo se moko. Oh, l'amour, yon son assez. Oh, Yesu. Potialo yembo asikana mono konanga Kasimana ngoye yembio eh yawe Pas chanter tu sais donner un chant nouveau Namote onanga Nazo yemba liboso ya kiti na yo to ekotombola Boko nzina yo Obongi, eh, liboso ya kiti na yo, toye kotombola. Boko nzi na yo, obongi, Bien aimé, l'adoration, c'est aussi de parler à Dieu. Un moyen sur lequel que tu as envie d'ouvrir ton cœur. De montrer à Dieu que sans lui tu n'es rien. Bien aimé, c'est ainsi qu'il adore ton Dieu. C'est ainsi que bando kumi sakombo na Yesu wana tsongwa lelo. Fungula motema na yo koti servanda na kati na motema na yo. Tombola kombo na ye mofano tata Yesu. Eh, lesa ba mulesa mingele ngele. Liboso ya kiti na yo. Konji na yo e Bongi e Liboso ya kiti na yo Toye koto mbola Boko onji na yo e E yawe yendo bongi yawe Fanda na yo e Zuwa loku Fanda na yo e Bongi e Fanta na yoe, zwa lokumu. Fanta na yoe, obungiye. Fanta na yoe, zwa lokumu. Pesa nzambi wana merci na tongwa lelo. Olongo la makanisi na kasa presence na nzambi.
Sika okanisa biloko okanisa wana okende wapi na tongwa lo bien-aimé. Tama kanisa na kata présence sans Nzambe et bi sans Nzambe wana merci. Tongola va penser arrière, va penser négatif. Oh Yahweh. Yebi sans Nzambe wana c'est merci. Pesa ese matondi. Yebi sans Nzambe wana merci. Yebi saya za linzambe na tongwa lelo. Yebi saya bongwanite. Tunda kumwa Nzambe wana. Eh Yahweh, Giovanni si El Shaddai et Lyon, Seigneur. Toi tu es Dieu, tu es le comparable à Dieu. Bien aimé, car à la même altitude, on est au bon de là. Dans le livre de Psaume, le chapitre 10, le verset 1er, je le vois. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Bien aimé dans le Seigneur, Bible est allé s'abîmer. Et je vais s'abîmer. Et nous sommes ton papa en abîmer. Pour la nini, ok, mon sika nangaï. Pour la nini, l'on est pembe nangaï. Pour la nini, on peut singaï mon Congo. Pour la nini, yo tikingaï. Alors bien, tu es en bas à comme mon sika nae. A comme toi, tu as comme mon sika nanzambe. Alobi poani yozo bata makaka poani yozo bombelangelo nginona na ta oyo nga naza kolela na ta nga naza na ba eketi na ba inquiétude pourquoi yo olongwe olongwe pembeni nangai ndelo sambo ya moto oyo yes liboso ya kiti na yo toe ko tombola o bokonzi na yo e obongi e abi ete pourquoi l'Éternel tu t'es éloigné, donc tu t'es éloigné de moi. Hein? Tu te tiens loin de moi. Oh my God. Bien-aimé dans le Seigneur. Mais dans autre version, dans autre chapitre, dans Genèse 32, tout le monde a que Jacob n'a s'approché qui n'a homme inconnu. Jacob n'a luka qui n'a zambé ba luka kae bien-aimé. On cherche Dieu quand il est là, bien-aimé. Zambe baluka kae remando le bashande le ba Zambe baluka kae bien aimé to luka sko Nzambe na dif na mania mususu o pusa liboso Nzambe we bi san Nzambe poa nini obombelinge longino kaka poa nini o pesinga mu Kongo kaka na tan o ngana zo lela kaka na tan o ngana zo souffrir kaka na tan o ma teso tele melingai. Kaka attend au maramoué marcher tes seigneurs. De temps on a préféré tikanga boy papa non kuka tes sans yo. Papa non vivre tes sans yo. Papa non tambola tes sans yo. Papa non là la pognée bien tes sans yo. Papa non là ta bien tes sans yo. Papa non tambola la mutuka maram tes sans yo. Papa non yo pango on a redonné on a bien tes sans yo. Oh Yesu yebi sans ambe sans yo le rosate. Yebi sans ambe poignyo bon melanga longi na yo. Je suis sans amener à bosser na yo papa. Limoni sama na tamba détresse na ngai. Limoni sama na tamba ngana zui déception. Na tamba va décevoir ngai. Na tamba va trahir ngai. Na tamba na simbi touche. Na tamba na koi na motambo a diable. Je suis sans amener. Papa, na lokula David na singa. Na otali so papa, okene musika na ngai te. Otika ngate ne me délaisse pas ne m'abandonne pas. Je suis sans amener. Lobe nzambe ke atika oti. Yebi sans Nzambe wana zoyo kayo. Lobe la Nzambe na 38e matinale oyo. Dieu peut faire des grandes choses dans ta vie. Il suffit de toi de bien prier. Bonde la malamu yebi sans Nzambe na tongwa lelo. To biyangami to belangami to pushani shepembe na ye. Yebi sans Nzambe ta papa na ngai. Na tingami olokola Jacobo. Na kangami olokola Jacob. Bien aimé, to ala prière otingama. To tingama nanu. Hein? Tingama e. Kangama nae, singama nae, otika ete, kangama nae, simba e na loboko. Yebi san Nzambe na ko lachete, yebi sen na olachete, kangama na Nzambe wana, simba e na loboko. Yebi san Nzambe na ko lachete, yebi san Nzambe na otika te, kangama na Nzambe wana, yebi san Nzambe, tan e koki na mona loboko na yo. Tant ekoki o ngana bikelo boko na yo kangama na yesu wana
kanga mwana nzambe na tsongwa lelo yebisa nzambe na kotika yote simba loboko na yo ngana kanga mise na yo yebisa nzambe na kolongwa te na presence na yo papa papa na zana posa na mona na simba na vivre yebisa nzambe na mona alingina mona alingina bikela alingina simba oko simba toko bikela bulamu wa nzambe ndenge nini to okomona accomplissement ya province ndenge nini okomona accomplissement ya province ndenge nini na tant oyo kangami na nzambe kangi ende kangama na ye lorsque ko simba nzambe toko kangama na nzambe za na kata losambo to la prière ndeza moye oto kangama na nzambe to lachete hein malgré ba mi pepe zo yezo sala boy don yo tsalika wana tsikala na position wana c'est-à-dire que otikate c'est-à-dire que kangama na nzambe c'est-à-dire que yebisa nzambe na ko lachete je n'abandonnerai pas je ne délaisserai pas et ngape na ko tika yo te même si yo o s'écarter na ngai ngana tingami yo ba prière msuza ba prière a kiteti nzamba tiki yo binga na tiko tenga na kangama nayo bien avec nzamba tika ne bana ete atika ne mumte mezaka elo moke ezaba preve ya lokola teste o nzamba o sala yo ya lokola teste o zoleka nango mais ce qu'on a kati a teste wana o lingate o échoué boya échec boya échec ya ngwata ngozo bondela tinga mana nzambi wana kangama ye o nzambi ngana o tika te yo nzambi moi je ne lâcherai pas sunganga kolo sunganga kolo o wapi nzemba ngolo ba sunganga ye yebisa nzambe asunga yo na tsongwa lelo senga lisungi na nzambe senga assistance na nzambe yebisa nzambe asunga yo yebisa nzambe nga moko na kokite ya we sunganga yebisa nzambe aide yo na tsongwa lelo senga lisungi na nzambe hey sunganga ye poti Jacob akangama ki moto wana akangama ki enopo abeta ye akangama ki pona lisungi yo pe tingama nzambe pona lisungi tingama ye pona edi koe sunganga ye sunganga ye sunganga ye sunganga ye sunganga ye namoko na kokite yawe sunganga ye namoko na kokite yawe sunganga ye kolo sunganga ye sunganga ye we sunganga ye namoko na kokite yawe kolo sunganga ye namo sala na yo kolo sunganga ye ngai moko na kokite yawe awe su na ministere opesa nga seigneur e yawe na kokite yawe sunganga ye ngai moko na kokite yawe yawe sunganga ye sunganga ye sunganga ye sunganga ye yesa nzamba sungayo na tsongwa lelo David alobi ete mpona nini kana te ya detresse nde osepele obombelongi na yo nde osepele obatama ah non force ya touchant lorsque Jacob pe koto atingami ao binyo tika te kolo sunganga ye ngai moko na kokite ye kolo sunganga ye ngai moko na kokite yawe kolo sunganga ye ngai moko na kokite yawe sunganga ye ngai moko na kokite yawe sunga kolo sunga ye sunganga ye sunganga ye sunganga ye sunganga ye ngai moko na kokite yawe sunganga ngai moko na kokite yawe sunganga ye o yawe liboso ami tambo na bango
Zela kukima na yebite, na bomba mina yo, yonde mobateli malamu, epa ili sungi zanga kate, musungi nanga, helikia nanga, bipa ingai na kokite, yonde kokapo nangai, suka nangai sukate o, Zambe bolingo, okelingai pambate o, nazali motu ya na miso na yo, kitayo sala, banguna baku fasoni, sunga ngaye, sunga ngaye, sunga ngaye, Sunga ngaye, ngaye moko na kokite yawe, sunga ngaye, ngaye moko na kokite yawe, sunga ngaye. Nasamokie, na ebi yo za monene, bitumba nyonso yo bunda, na yo kasangote balonga yo, elombe mo balio yo, bomoi. Ekufa, esimbami na maboko mwayo, Yoshua Mashi, atanga inako, hey Yesu, yebi sansamba atanga na komite, atanga na zangi makasi ya kotelema, atanga na zangi makasi ya kosala, papa sunganga na tongwa lelo, elombe mobalyo yo, bomoi, ekufa, esimbami na maboko mwayo, Yoshua Mashiya, Sunga ngaye, sunga ngaye, sunga ngaye, sunga ngaye. Ngai moko na kokite rabie, sunga. Yes, nzambe yo moko kita sunga yo. Yes. Oh Seigneur, aide-moi ce matin. Ya ministère au pesa kinga Seigneur. Oh. Yes. Wa moyo wani mema, oh Yesu. Wadi wakakiadiani, ya we telema na yo. Yes. Telema papa sembolo boko Seigneur. Lisungi na yo Seigneur. Oh. Telema na yo. Tena yawe, ukwatishe, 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 chena kumba makayadi, ukwatishe, chena kumba makayani, ukwatishe. Yebi sansamba sunga yo, olinga sungo na elogo nini? Osenga aide to lisungi to help mwana elogo nini? Yebi sansamba, tali sansamba lisungi zo senga pana ye. Ce n'est pas encore fini. Kwatishe yo, chena kumbama kayani. Ukwatishe. Ukwatishe, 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 ukwatishe. Yebi sansambe, nazana posa aide, nazana posa assistance na yo. Nga moko na kokite, papa boti na ngai na moni lisunge zalite. Possibilité zalite, moyen zalite. Nga nzela ya kelase, awa mbonga ndako zalite, bile zalite. Telle la façon de vivre dans le Seigneur. Ministère au Père Singaï. Ils ont toujours collé là. Ils ont toujours au Kauka. Na Mati, na Kiti, na Mati, na Kiti. Seigneur, aide-moi. Oh. Ukulaka mujike nganzambi nyambi wanye. Nima mulishe. Ukulaka mujike nganzambi nyambi wanye. Yeyo. Ukulaka mujike nganzambi nyambi wanye. Nima mulishe chowe. Oh, diani nzambi. Ukuluka mudike ndadiani nzambi wani umamulishe. Ukuluka mudike nganiani nzambi. Yo yo e. Bien mezo, bondela bisike zon bien. Bondela mamananga, bondela neko, bondela. O bondela kitoko.
Yes. Mukuluka budike nanjambi jambi wanye wa mulishe. Lesa wa mulu, lesa wa mingele ngele. Oh. Ato ebi saka nzambi ke, eh? Tuana posta lisungi na ye. Tuana posta ede na ye. Yende aya kusala. Tuzana posta na ye. Yaya ee. Kolo ee. Oh yawe oh yawe sunganga ye. Ngai moko na komite yawe sunganga ye. Ngai moko na komite yawe sunga. Sunganga ye. Sunganga ye. Sunganga ye. Sunganga ye. Ngai moko na kukite yawe sunganga ye. Ngai moko e Yesu. Nga moko na kukite Seigneur sunganga ye. Yebi sanzambe yo moko okukite asunga yo. Na morning ya lelo yebi sanzambe asunga yo. Oh, yebi sanzambe wana tongwa lelo. Yebi sanzambe wana. Yebi sanzambe mobele yo mosusu te. Yonde sungangai. Mobele yo mosusu te na nzambe mosute kaka seyo papa. Eh, yes. Yes, yes, yes. Oh, oh, Jesus Lord. Mobele Yesu. Ako uta wapi. Yesu ndabungi. Sinde Yesu. Koto zo bunde na tonga lelo. Oh. Hmm. Oh. Oh. Adore lui ce matin. Il est merveilleux. Le comparable à Dieu. Na fin la prière, elle va soukana ngwana. Toko maka apisa l'action de grâce, la adoration. Pour toko masuko mona le merveille de Dieu. Yes. Mama e, kumama Yesu nanga. Mama ye, kumama ye, kumama Yesu nanga. Elonga nanga, masia Yesu we. Tikala ku misayo we. Pona nyonso na zui kati na yo we. Tikala ku misayo we. Pona nyonso na kui kati na yo we. Tikana ku misayo e. Oh, makambwele, makambwenye leke la kayo. Yebi saya kambawe na tonga lelo. Tutu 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 makambu ozo leke la yebi sanzamba kambawe. Yangone osenga lisungine, osenga ede na ye. Osenge pa mota mokite, me osenga ande pa nzambi. Hatana ku minasuka. Kolo na kumona loboko wayo e. Kolo na kumona loboko na yo e. Yo zanzambe nangu ya. Mobele yo, mobele yo, mobele yo, mosusu te. Mobele yo, mobele yo, mobele yo, mosusu te. Mobele yo, mobele yo, mobele yo, ah, mobele yo, mobele yo, mobele yo, mosusu te. Oh, mobele yo, mobele yo. Mobele yo mosusu te. Oh mobele yo ya ya.
mobele yo, mobele yo, mobele yo, mosusu te. Bien-aimé Jacob a kangama ki. Abi, jusqu'à ce que tu vas me bénir. Yo kangama pe na nzambe na tsongo lelo. Kangama na ye, yi kamela wana tingama elo wala sonzo. Attends la dernière minute. Nzombo le soir ezali. Attends la dernière minute. Kingi et Robeta. Attends la dernière minute. Tu verras la main de Dieu. Même si au second moment, crois seulement quand on a pas comme ça là. Mon belle yo. Mon belle yo encore. Mon belle yo, yesu. Mon belle yo. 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 Oh, mon belle yo. Et si na ye kama, na kombo a bomo, kombo ma yesu nanga. Mon belle yo, kolo. Obele yo yes esina ye kama na kombo a bomo kombo na yesu nanga obele yo kolo obele yo yesu obele yo kolo obele yo yesu obele yo oh obele yo Obele yo Yesu. Obele yo Nkolo. Obele yo Yesu. Obele yo. Oh, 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 oh. Okamba kango na nguya na yo. Bien me bonde la tika ko lala pongi. Oza na posa lisungi na Nzambe. Ta nga soki na lamuki sina lamuki. A pongana musika na ngai yebisa nzambe na posa le sungi pe assistance na yo parle à Dieu parfois j'aime vous motiver et surtout quand je prie vous me voyez je bouge je danse c'est pour te dire que même si tout le monde a été il faut jamais perdre notre joie et y a te quelque l'année qui ça na kenas na kuma mutuma lokola a betela mbula betela kake non. Talisanzambe. Oh mon belle yo. Oh mon susu te yo. Oh ya ya. Mon belle yo, mon belle yo. Mon belle yo, mon susu te. Nakuma mwana nzambe. Eh ya we komisanga mwana yoti. Ya mwana oyembela yoti. Yes. Oh my Lord, thank you. Oh Seigneur, demande l'assistance de Dieu ce matin. Dis papa, aide-moi, j'ai besoin de toi. Moi seul, je n'arriverai pas. David dit, pourquoi t'éloignes-tu loin de moi? Il dit encore, pourquoi caches-tu ta face? Oh, au temps de la détresse. Bien, mais tu as besoin de l'aide de Dieu ce matin. Appelle dans tes problèmes, dans tes circonstances, dans la réalité que tu es en train de vivre. Appelle Dieu ce matin. Yes. Nakombo bomo. Kombo na Yesu nanga. Dis à Dieu, il n'y a que toi dans ma vie. Je n'ai pas un autre Dieu qui peut faire des choses telles que toi. J'ai besoin de toi. Eh bien aimé, jour J moins combien. Même si tu n'as rien vu, crois seulement tu vas voir. Même dans les seconds moments, tu vas toujours voir seulement. Oh, crois seulement, yes. Mon bel ayant colo. Mon belle yon Yesu.
Mobele yo. Même si des problèmes qui arrivent, même si tu n'as pas même obtenu l'argent pour acheter pour tes enfants les habits à manger, et pour mettre même la provision à la maison, il n'y a pas l'argent de payer le loyer, toutes ces choses-là. Bien-aimé, parle à Dieu. Demande son aide ce matin. C'est notre psaume, le chapitre 10, le verset 1er. Parle à Dieu, il t'écoute, il est là. Oh Seigneur, papa, lève-toi, Seigneur. Papa, lève-toi, Seigneur. Lève-toi, Seigneur, papa. Lève-toi, Seigneur, papa. Lève-toi, Seigneur. Viens nous assister, Seigneur. Car nous seuls, nous n'arriverons pas, Seigneur. Nous te demandons, Seigneur, pourvois pour nous, Seigneur. Manifeste-toi, Seigneur. Oh, papa, lève-toi, ça va ôter. Oh, papa, pourvois pour nous, Giovanni, ici. Oh, Yahweh, papa, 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 télémanayo. Télémato, monayo. Télémato, monayo, Yesu. Téléma tomonayo. Eh hey, Yahweh. Yes. Un Dieu glorieux, submerveillé. Eh hey, Yahweh. Eh hey, Yahweh. Eh hey, Yahweh. Yolizibananga. Eh hey, Yahweh. Dis à Dieu, tu es la source de mon bonheur. Viens m'assister. Je n'ai pas personne autre que toi. Hey Yahweh. Hey Yahweh. Hey Yahweh. Yon zibananga. Hey Yahweh. Hey Yahweh, hey Yahweh, yo zindo nanga. Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh. Oh Yesu, hey Yahweh. Hey Yahweh, hey Yahweh, yo nzibananga. Hey Yahweh, hey Yahweh. Bien aimé, banda ko bondela pe ko ebi sans nzambe. Merci à banda ki na biso pe ko tika le reste à programme na boko na nzambe. Journée à lobby ba jour etika li pe pambola oyo ko sala ebi sans nzambe. A bomba yo abatela yo. Bondela bisike zwamio yebi sanzambe wana po azamala mumingi et puis yebi sa epe atala pe ba dossier ya bana o bazali abandonné ba enfant félin ba femme vive ba to bazala kacha ba pito bazobela ba prisonnier ba to ba akisé bango bazaba innocent nzambe pe akota makamba bato anyo so yebi sanzambe pe tika le reste mo so sanction bango na nzambe yebi sanzambe wana abatela abomba lokola zali nzambe kati na biso batu. Yangwana bondi la bisike zo mio na kombo na spesia. Yonde ki miananga. Yonde ki miananga. Hey Yahweh. Hey Yahweh. Père de gloire, merci Jésus-Christ, na tongo le Seigneur. Yo banda ki na biso na banda la service au Seigneur. Malgré bo lembu, malgré ma fatigue, malgré Yahweh, ma inquiétude, ma problème, ma dossier, ma kam ozote, ma maladie, Seigneur, na kati ya pepe na yo, Seigneur. Toi, tu nous as pas délaissé, Seigneur. Merci Yahweh pour ta présence. Merci d'être là, Seigneur. Merci de nous fortifier encore ce matin, Seigneur. Merci comme que tu nous as guidés, comme que tu nous as conduits, Seigneur. Même d'y arriver jusqu'à la fin de ce service, Seigneur. Papa, merci parce que tu as fait des grandes choses, Yahweh. Ainsi que je suis en train de parler et de t'expliquer, Seigneur, et de déclarer sur ce peuple, Seigneur. Et enfin que tu puisses le bénir de te manifester, Seigneur. Élève ta main sur ce peuple, Seigneur. Pourvois, Seigneur. Mets ta main puissante, Seigneur. Papa, yo salam mboka, mon Seigneur, papa. Au nom de la carte au Seigneur. Azaladi.
décider, Seigneur. Koki sa va projet, koki sa va promesse, koki sa va profession, loba ki likola moko na moko, ou ya s'engager na kote lo sambo, ou et nan dimye to sali yango, Seigneur. Ou ya zaki difficulté, yo komise yango facile. Ou ya zaki problème, yo traite yango. Ou ya zaki désordre, yo tia ordre. Ou ya zaki maladie, yo pe sa guérison. Ou ya zaki pauvreté, yo pe sa mako ki, Seigneur. Yango na kombo na soumessia, zala berger moko na moko. Pe na bengani esprit nyon se wa mort précoce, ba mort nyon se ya brisque, ba mort nyon se ozo wango likola bana mike, na repousse na bengani esprit de mort likola bana na kombo na soumessia. Mouni mounon se mada des otelima pe na fin de l'année, o likola boti likola bana neko nyon se na bengani yango na kombo na soumessia. Ndo mante azala atin, na kati ya maladie, mou na mante ou koufa, na ane oyo, au nom de Jésus Christ, yango an te pe sur le sambo, ou comme le sambo y action de grâce, te lobi ete, reçoit l'honneur et la gloire. Na kombo na Yesu Mesia lokola libota moko tobi susu. Merci Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Amen amen. Que Dieu vous bénisse. Bonne journée à tous. Bye bye.